Tia. Tia zate. Zana ngo. Bundu tia. Eunwe. Matondo mingi kati na biso nyonso oyo tokanisi mokolo lelo oyo tobengi yango mokolo ziona to mokolo na misatu oyo tata akanisaki ngai na yo moyindo bongo matondo lisusu epai ya mama motambusi na kotikela biso eteni oyo ya koyoka lecture ya matia na biso ya mokolo lelo bongo matia na biso ya lelo matia oyo tozwi na mokanda espasi babengi na kombo ya peluka kati na yango mokanda moko to livre moko oyo babengi na kombo ya kimbangu livre ya kimbangu oyo tozwi na mokapo 23 tokotanga na premier verset kino na 7e verset mama elikambo balabi na biso kukalani yevangi nyankakako ozala na banzambe mosusu te mayangi totangi bongo na kombo ya tata mokeli vangi mpungu wavana mbasi ya tulendo kwa konso kanda lya bantu yandi kusimbanga nsabi za manzweki matulendo bukena kiambu wakati kwa mvangi mpungu ye ka mayangi konso kanda lya bantu livwidi mtoto myandi simbi byandi bakulu ndinga lusansu kinkulu ye kisina gyandi ye kisina gyandi katula mu malongi mantumwa zifiduswanga mubawu mwena nkambukani mayange wakati kwanza ya kimpeve yenza ya kesu mvangi mpungu tulendo wena vantandu mvangi myayolesi mi twadisanga konso kanda dia lunitu lwa bantu yandi kafwidi kimpalapo simbi bya makanda makonso lunitu lwa bantu i sina dia ntemo bafwidi kimpala bobo widi simbi kakizolele kofo mkangu andi watingu na mtumunu za mayange kalu sakumunu mkutuko mukolamanu mtumunu zandi ye sadila lutumu lwa simbi kia kanda ya lunitu lwa nzenza konsu mbasi ya lunitu lwa bantu widi ningu andi ntindu wa nsadulu ye twadisila nkambu andi bonso bobo mu mana munama simbi kia nkuna wa banzenza ikala ye sina kia nkaka vantadisi akanda yako yenge mzulu yenge bantoto mzulu wana ezalaki lecture ya matea na biso oyo tata kolobe biso lelo bongo tozongisa maloba epai mama motambusi akontinue kotambusila biso programme ndenge mayangi yenge muzulu yenge bantoto tokomi na munga oyo tokosepelisaka bakoko na biso mpona kokotisa baye baza libanda po ete bayoka mateya na biso elongo bongo na munga oyo tosengi na moko akota na molimo
mpona kozala na lungwa wanu na bakoko na mokili ya molimo po ete bamimonisa kati na biso na mokolo ya lelo. Bongo totelemi biso nyonso esengo na yo yango nde kosala ete koko na yo aya na bo esika ekolamusa bisimbi basila kotelema kozala biso mokolo ya lelo baya kopesa biso makasi na bango. Bongo eteni oyo totiki yango epai ya mama Kalembe atambusa biso esengo totelemi biso nyonso. Ngai na yo tofongoli matoi pamba te toyoka nini oyo tata mokeli abongiseli ngai na yo mayaki muzulu bantoto ota mulongi azotelema tobeteli bakoko na biso. Yenge muzulu, yenge bantoto, yenge bantoto, yenge muzulu, dibundu ti. Ya solo lelo ezali ya biso. Ngo tokomi na ngoko oyo toyokaka ndimbola ya makia na biso oyo tata aye kolobela biso. Tokota na ndimbola osengeli ya mpasi
Muzulu. Yenge Bantoto. Tout on élève comme un coup zeto. Vous lui dites que nous savons le début de victoire. Et nous pouvons pas les batailles, nous pouvons chacun de nous et nous savons nous avons tout on élève. Nous avons dit que nous pays le Ménibanzi. Les cas et la même fille là, là on a voici ça, par contre, là on a on fait que les campus nous savons, mais les territoires tout tournés, et que si ça ne sont pas et où nous Yangalala, walembo anuna, yangalala. Walembo anuna. Yangalala, walembo anuna, yangalala. Walembo anuna. Mukimbangu yalaka, lafu mukimbangu yalaka. Ayala. Iloba ya Nzambe. Matondo mingi. Bongo awa na mama likambo tata sili koteli sabiso. Alobi na biso ete to Zambela banzambe mosusu te mayangi bongo banzambe mosusu te balobi na biso ezali banzambe nini alobi na biso tata mokeli mvangi mpungu wavana mbasi ya tulendo wakonzo kanda lya bantu yandi usimbanga nsabi za mantweki matulendo kukena yamvu wakati wa mvangi mpungu yeka mayange barabi tata mokeli tango yekeli mokili akaboli biso na bakontinent akaboli biso na barasi oyo tozali na yango bongo apesi libota na pouvoir na yango mayange yenge Muzulu ati bambati ya nkulu to tobengi ba ange superviseur bambati ya nkulutu oyo bayebi kosimba mabombami mpe bazali kotambusa biso na molimo na nzela ya tata mokeli mayange bongo balobi kati na bango nde basimbi fongola ya kofongola mpe kokanga mayange wana tomoni na biso bayibi tozali na ntili wamba na loposo jaune bazali na ujwara na loposo rouge bazali na hala mpe na loposo pembe bazali na yawe mayange yenge Muzulu yenge Bantoto bongo alobi na biso lisusu nini kunzu kanda lya bantu divwidi ntoto miandi simbi byandi bakulu ndinga lusansu kinkulu ye kisina kyandi katula mu malongi ma ntumwazi filuswa nga mubawu mwena kambakani wakati kuanza ya kimpeve yenza ya kinsuni mayange yenge Muzulu alabita kamokeli tango akileki batu na barasi minei apesaki bato na mabele na bango mayange bato na eteni ya mabele na bango lolenge biso bayindo tozali na mabele ya Felika eza mpona biso bayindo to baafrikain lolenge ya loposo pembe bazali na mabele na bango tobengi Europa lolenge ya loposo jaune bazali na mabele na bango tobengi Asia mpe loposo rouge bazali na mabele na bango babengi Amérique mayange les 4 continents nde kaboli bato na rasi na ba
wana ezalaki mabele. Bongo kati na mabele oyo tata mokela kaboli kati na bato tozali na baye basimbi sekre nango oyo tobengi bisimbi. Mayange yenge muzulu eunwe bango nde basimbi secret, basimbi pouvoir, basimbi richesse nyonso oyo evandi kati na mabele na biso. Mayange na banzi biso tokanisa la richesse ezalaka na diamant, or cuivre, zokande mabele pe eza richesse. Mayange ona kati ya mabele yango bazosala biso basali ya mbele, bazosala biso bakaro elita na mabele oyo ya argile. Mayange nyonso ezota na mabele nde richesse. Libundu ti banzete ebotami na mabele, nzete mpe eza richesse. Libundu ti mabanga eza kati na mabele, mabanga mpe eza richesse. Donc c'est que mabele nde esimbi bozwi ya bato kati na mokili. Mayange sikawa alobi na biso lisusu nini? Alobi na biso bongo biso bato oyo akaboli biso na biteni ya mabele tozali na bisimbi na biso baba simbi sekre ya mabombami ya mabele na biso basepelaka te komona bato na likungi mpe koluka kosambela kibokoko mosusu. Mayange yenge muzulu awa alobi na biso nini? Mvangi mpungu tulendo wena va ntai mitwadisanga konso kanda dia lunitu lwa bantu yandi kavwidi kimpala ko. Yenge muzulu Yenge batoto balabita tamokeli na nguya yazali kolo ya bikela nyonso pe ya baye nyonso bazali kotambusa mabota nyonso ya kelamo. Bongo tata mokeli wana azali mokeli ya bato nyonso, azali mokeli ya bayindo, azali mokeli ya loposo rouge, azali mokeli ya loposo jaune, azali mokeli ya loposo pembe. Etozaka na nzambe bongo nzambe moko wana azalaka moto ya zuwa te o aza na comparaison na mutu soki moke boso to bo nzamba zuwa biso kanzake nzamba akeli ko na sene nzamba zuwa te ausela zuwa na yo akeli libunu ti yango atalisa bike ye azali moto ya zuwa te me ye azali nzambe ya mabota me toyoka bandani baza na zuwa simbi bya makanda makonso lunitu lwa bantu isina lya ntemo bavwidi kimpala opo widi simbi kakizolele kofo ngangu andi watimbu na mtumunu za. Mayange yenge muzulu Yenge batoto tata mokeli apesi pouvoir akaboli pouvoir na ina biteni minei wezo tambusa barasi nyonso ya keli bongo baye oyo apesi pouvoir wato bengi babisimbi ba ange bango nde bazali bato na zuwa. Mayange baza na zuwa mpona nini? Ndakisa mtinu wamba aza na limite oyo bapesi ye akoki kotambusa Europe te, akoki kotambusa Asie te to Amerike te, asuki na Afrique. Sikoyo biso telema aza mpona biso esengeli biso tozala kati na ye mpe toyeba soki biso tolongwe kozala koyeba ye tozali kolanda mai oyo esengeli ya ye kati na biso te tokomi kolanda oyo ezali ya Europe nde sikoyo esika wana ye akomi na zuwa. Mayange me biso sikoyo bato todeborde
toleki limite nde bango babengi banzambe ya zuwa oyo babengi ba 10 secondes mayangi yenge musulu ndenge tomonaka ndakisa tozwa ndakisa ya mokili na biso ndenge tozovivre ebiki mboka na biso toza na président mayangi kati na président toza na premier ministre kati na premier ministre akaboli mpe baministère nyonso na bango bakotambwisa yango omona ministre ya santé ministre ya énergie ministre ya économie ministre ya affaires étrangères ministre ya boyeboye mais bango nyonso rapport na bango epai ya premier ministre mpaka na mokonzi nde babengi président de la république yenge mosolo ndenge mpe ezali mokili ya molimo sika okomona mpe kati na biso bayindo omona toza baprovince biso nde toza bakongolais momo tokaboni toza baluba bazali bangala bazali bakongo bazali bato bandundu bazali yenge musulu tokabwani na bikolo na bikolo me biso nyonso kati na bikolo wana tokabwani tozaka na mokonzi babengi président de la république me kati na bikolo tokabwani na baprovince oyo tozwami biso toza mpe na bao bazotambwisa biso tobengi bagouverneur mayange bagouverneur wana bango nde bakotalaka makambo nyonso oyo bazwili mukumba okomona ete gouverneur ya bakongo akoki kotambwisa bandundu te yenge musulu le gouverneur ya congo central asoki na congo central azotala makambo etali bato ya congo central gouverneur ya bandundu azotala makambo eza kati na bandundu na province ya bandundu gouverneur ya Kasai azotala makambo eza na Kasai mayange me bango nyonso bazo se référer na président de la yenge musolo yenge bantoto ndenge mpe ezali mokili ya molimo babe mokili ya mosuni ezali photocopie ya mokili ya molimo bongo sikawa biso bato ya bakongo na problème na biso na pasi na biso toyei kofunda yango epai ya gouverneur ya bandundu est-ce que entre gouverneur ya bandundu na ya congo central boyokani kozala ekozala te yenge musulu soki kozala te aparti na nani aparti na biso toyei kotrahir ye eza lokwa toyei kotrahir ye libundu ti eunwe ndenge mpe omoni keno baange superviseur bapetit tie ba 10 secondes bazalaka banzambe na zuwa pamba te tomonaka ntango bana israel bazalaka na bowumbu na egypte tata mokeli na pasi na kolela na bango ntango elekelaki ye atelemisaki moko ya ange superviseur oyo biso tokanisake ye wana nde mokeli oyo babengi na nkombo ya yawe mayangi aye komi monise epai ya moïse alobaki nini alobi ngai yawe nzambe ya bakoko na yo nzambe ya balayama nzambe ya Isaac mpe nzambe ya Jacob mayange alobaki ndenge wana mpona nini yenge musulu po bango bazalaki na bowumbu kati na biso bazalaki 430 ya bowumbu bazalaki 430 ans bongo 30 ans wana ebakisamelaki bango mpona baignoraki bitimbe ya tata mokeli bayange ne 30 bakisamaki bango esali 430 ans mais tellement bazalaki na bowumbu na mabele na
te na bokoko na bango te esikaki babima mpe bazonga na mabele oyo tata apesela bango likabo nde oyo esengelaki mpona kozongisa bango na nzela ezalaki yawe ababi teke ngai yawe nzambe na bino ngai yawe nzambe na mokili alobi ke ngai yawe nzambe ya bakoko na yo mayange mpe atalisi ye référence ya bokoko na ye me biso bayino na kobunga tobengi yawe ye kaka nzambe libundu ti yawe azali nzambe te azali ye seko ange superviseur wazotala loposo mpe awa tata alobi na biso nini alobi kalusaku munu nkutuko mukolamana ntumunu zandi ye sadila lutumu lwa simbi kiakanda bya lunitu lwa nzenza balobi ekoki kozala lipamboli te yenge musulu yenge batoto ekoki kozala lipamboli te na bato bazozanga korekonetre kibokoko na bango bazozanga koyeba kibokoko na bango bazozanga koyeba kibonzambe na bango ke bazwa lipamboli mayange donc biso bayindo biso baafricain toza bato oyo tokoki kozalaka na lipamboli te yenge mosolo lipamboli na biso ekouta na nzela ya bakoko na biso tozanga culture bayini tozanga culture tozanga coutume coutume esalaki bakoko na biso batikelaki biso lelo tokomi kobenga ngo kindoki tokomi kobenga ngo mabe yenge mosolo me yo paster olobi ke coutume eza mabe eza kindoki mais avant yo bala obandaki na mariage nini moponi balongolaka mo te soki coutume eza kindoki eza mabe yo paster okoki kobala obayi na coutumier obandi yango mpona nini yango nde nafongola oyo tosalaka bamariage civil o religieux ezaka bokokisi ya kosepelisa bato nyonso na ndenge bato mibale basa mais oyo ezali motuya oyo ezosimba makambo nyonso oyo mpe koki kokanga bino eza coutume mariage coutumier mayangi nde omonaka ete soki mwasi na mobali babalani bazomona makambo ezokende bien te bamikakatano moko baproblème moko boye bakozonga na famille mais bakozonga na leta te bakozonga na leta soki bake kosala divorce mais mpona kobongisa bakoya na fa mais siko biso bayindu eske toyebaka ntina ya mariage wana libundu ti nyonso wana ntango tozobungisa yango tozosala koyeba yango toyebaka ete banzambe bisimbi na biso basali zuwa nde meme biso pa tala ndenge yo moyindo ozali mais soki otamboli na mokili okomona keno afrike eleki komondela omona kongo tolingi makambo ya kosambela tro mais toza mpe bato oyo tolingi kokangama libundu ti tozose retrouve te tozozala toujours babola toujours baumu toujours bana misala mpona nini po tozoyeba ntina mabele na biso soki boke eske deja omona motu mwindu moko ake na poto akesomba bahectare mabele asombela ntango oyo soki 5000 hectares deja oyoka
so mbisuka suka babotola dibundu ti ke oza una mongo no ke na poto bike no ngana so peno ki 2000 hectares ya ngana so sala baba nai na ngawa biloko na ngawa e komi ya yo moko papa unwe mais bango ba ko sala ngo pona ni so tango ba ko sala ngo likantila bango zakani so yo moyindo oyo bango ba ko soma mabele na yo valeur nini yo pesa na mabele mo unwe libundu ti tala bisika oyo tozo ignore tozo bebisa kibokoko na biso tozo bebisa kibonzambe na biso yango tata lobi ye tata mokele azali nzambe na zuwa soki mokele akosala zuwa na nani na ngai na yo na ye me ye mutu akeli yo me bayebaza ya zuwa bazali ndakisa ya baange superviseur ndakisa ya baprofete yenge mzulu nzembo moko toyokaka manke biso bayindo babina biso tozala makasi na kotanga tolingi kotanga mingi me tolinga kokomprendre makambo totangaka te moyindo oza makasi na kotanga omonaka vie claire ne banda bande kotanga na kokoma me makambo otanga nazokoma azoyeba yango soki moke kokoma na kokoma oyo opela motu yango mwa tokoma badepasse moto otambola nzozo mona moto otambola makambo eleki bando banda kokoma eunwe est-ce ozokoma ozokomprendre yango est-ce que ozoyeba yango bien tozobungisa valeur na biso tozolongola tozobungisa kibonzambe na biso force na biso biso bayino tozali bato toza na force oyo uta na bonzambe tata mokele akokisela biso bayino na nyonso mondele asepelaka to moyindo azokende na mboka na ye mpona kosalela ye asepelaka po mondele aza makasi ya mosala te mayangi bato batongi amerika eza biso mpe bato basalaka mosala makasi koleka eza biso bayindo me makasi na biso tozoyeba yango te tozoyeba valeur na yango te tala lelo ndenge tozali musicien moko ayemba apona biso tata pambolaka ye miniverkisi ya mongala abinzambe nakomitunaka loposo moyindo euta nde wapi yo bakoko nyonso bango komindele yesu mwana nzambe ye komundele baprofeti ya mindele biso tondimaka ya bato mindo bango bandimaka te injustice ya boye euta nde wapi yo mayange parce que yo se plana ko ila nze mwana o se plana ko ila nze mwana yo nze munona na te fazala bakiye chapi baki ezo na bandi bakiye menzema foto landaka nde yango wana ezongisa biso na kimomoto totuna pena mayelo ya kotuna mituna na nzembo oyo azwaki eutaki atuni yango mpona po ayemba yango po atuna mituna wana seka amonaki baevenema oyo amonaki esalike ayemba nzembo wana yenge muzulu yo nyokaka nzembo nyonso yango ndenge nini sikoyo totala nano banda nzembo nebima ntango nzembo nebimaka bala bo papa wana misiki nekoekweya
Yenge Mzulu. Le musique n'est pas quoi donc il malamoko. Basomba baseni na yona nyonso batumba yango. Baye ko sobele ndako to mona la VVCT wa. Place à studio. Ona ni po nzembo na eyokama na mafia moyindo. Soki moke. Kono papa Wemba ayembe biso nzembo abike. Longembo chope suri azali ndeko ya nyamate nekope ya nyamate bango nyonso baboya ye tala tina tozonga nde nsima iye po tokoma kolanda nzela mibale à la fois Afrika patise meyulu mumba debize mwana Longembo voilà kombo nango Longembo bebiso toza balonge cool ancien po tolanda nzela mibale à la fois yo kaka chrétien yo kaka musulman yo kaka Bouddha parce que frère nzela no zawa po so yeba ba chrétien ba bike bangune o nzamba yebi ba musulman ba nzamba to ba bunga oyo tuli ba siko ndenge mo so ya Bouddha kutu wana kutu bango bena ba ta mystique oleka so yeba o siko biso na église noire bando ki batuna kuti Yenge Muzulu Yenge Bantoto donc bien bolam ezaka na christianisme selon bango mais yo moyindo na ba vérité nyonso zomona na ba réalité nyonso zomona mokili osepeli kaka na nzela wa tango yo sepeli kaka na nzela na yebaka ozomikanga pasi siripa bon tozomona teka ndenge tozalaki ezali bien par rapport ndenge tozoke Yenge Muzulu Yenge Bantoto tozomona te ndenge tokomi kolia ya pasi kozwa ya pasi misala ya pasi makambo nyonso ya pasi soki na bamorke komona bagene baleki bakoko na ebele eunwe bagene bazokufa avant l'âge mpona nini mpo tozolanda nzela oyo ezali ya biso soki boke siko nzela tozolanda ya biso te ntango tomoni pasi eleki etindi biso tokota na bamagie soki ane magie ezali kibokoko ya bamine siko yo moyino ntango okoti na nzela ya magie yebaka esengeli opesa sacrifice po bandima yo na magie wana sacrifice opesa ni ya makili Minga omoni place zomema biso pasi mais nzoka ye biso toza na bokoko toza na boutique toza na magie ya koleka mais tolingi kosala ngo te tomoni o mabe mais topréféré tokomisa bana bizengi topréféré tosopa makila toteka mabota toteka baparti ya nzoto mpona nini mpo tozwa mbongo tozozwa mo na magie ya bamindele oyo bango mo balaukaka na yango soki moke mais yo moyindo olaukaka nango kwani mokodesi nzela tokoti nzela bato ti bibundu ti moyindo wana mpo omona nani moko ndie moko auti na ekuna ye nango mosibani moko boye ayi apesi yo mpo bandi kobula lobe ekomi te aloke kuna mpo ozwi magie obike kuna betaka bavoyage ebe ozosalela nani osalela noka india eunwe oprefroke kozwa singa ozala pena chauffeur moko doki ya kafu mais soki olingo omona ose retrouve na eloko mais mundela to po toza batutu zoom tolongoli mayele po toza balongembo libundu ti makambo toolanda yango bien toza balongembo yango tozotambola ndenge wana me nzoka nde bakoko na biso lelo awa ekoma mposa leloko moko efotanga nano classe Yenge Muzulu Yenge Bantoto okoma réparateur fotanga classe okoma mécanicien fotanga classe
Mais bakoko na biso basalaka boîte batanga classe soki moke basali boîte forme on basule ke ndenge ni batrasa ke mona ni basali boîte automatique ke na mai et quand tu vas tomber en le qui poye bango mayele ya mutu ezali ya kobotama yenge musolo yenge bato moi auto zo na classe ezalaka sagesse ya moyebi hein auto zo mayele moyebi ya koyeba que 1 plus 1 est égal à 1 est égal à 2 pardon 1 comme un mariage mayangi 1 plus 1 est égal à 2 on a recommandé pour ça la boy d'ailleurs besoin la sokaga hein sagesse mo ya boyeba que non tia besoin ça okende ezali stratégie ya minele pa ina yo moyi bonio so yo ko sala yo moyindo ezotambusa mona ye bakela tout tanga kawana mais nous tout tanga on ezo makambo ya bango tout hier tout que na classe pour ni pour monter ba français. Dans le monde, moi, François qui est trop intelligent, Marielle Yakoba, Yangoto Kaba Bambo Kanabiso pour la diète très intelligent. Bimounuti. Magambo ya siri. Classe, Yangote Kotamusa Mboka. Moi, je suis intellectuel. Intellectuel, ouais. Moi je suis docteur, hein? Vous êtes docteur. La Soukiwa. Yenga Musulu. Yenga Bantoto. Yenga Bantoto. Yenga Musulu. Toyeba kayango Afelika et kotambusa pa montaki otanga classe na Amérique te to na Europe te mais Afrika po ete eponga ezonga na esika oyo ezalaki ezosenga motu oyo abotami na mayele ya moli yo quand tu prends mon sambo que ça autant tango za secrétaire yanga musulu woni bato batanga kwa za mayela ko koma baza ba secrétaire mais bato ya kotambusa bazali bato baza mayela ya moli molimo baza misumine mais mabele tegala couture mabele tegala bokoko mais mon gars kotambusa mabele tegala ba bokoko ngo bokoko yeba mundengeni mais faut ça mayela molimo yenge muzulu so za mayela molimo to yeba kotambusa mabele soki moke osololi bongo mona ateke no baba ndenge sala ko o bazotia o kura na zo batena na zo kuna mokonza mboka za nani o papa moko boya nunana ye apana na mwangaro moko boye bayeba kosi yenge muzulu yenge batoto aussi babike no yo ndo za mokolo mabele yo fo pesa biso nzela bwani poto sala mo poto yiko sto sala awa bongo esenge nini mona ono bosoko bansambu bosoko na bosoko ni kuku ali basali si fete na fete wana suka filme ba pese carton makaya na chasa suka na ba verre ya café et suki bongo pona yema yangi o tikale ba minde taba wani ko sala musana bango tawo yoke landela boy communion ni ngona zala namba les monuti au moins ne pas sur la biso mabele au moins ne pas sur biloko ezakata mabele na biso pona ni biso selo biso to monike kotambusa mokili kotambusa bato zali mayele ya kotanga na classe nzoka nde yango nezoteka mbo oui
Tous là non bien. Oh monsieur Edouard, bon, comme tu es le chef de cette heure, hein, signé le signe fétichiste, signé, au commis par contre signé sur ma caméra. Il y a aux yeux malades parce que ce plat de comica, l'inette tu as. Mouta maillé les Orandais, maillé le Yabuso, au Tekimbo. Mais le roi va dire qui est. Ce que vous dites quelque part est Kaouki. Après, on a une cause de Amoni, les imams vont se ajouter. A bien nini akosa pour mbisi baso. Yenda ebise kama belende akota musambo. Est-ce que biso ba yini to ebi makambo? Alors bango kaka Yesu. Libunduti. Même ndenge to sesa batanzela bokoko. Muntu maladi. Zone zeto to wisa zeto sala ko sala malade de sili. To benga moto biwana. Wana ezana ngaka ba. Biloko mwa ba nzamza ba bokoko moko boye. Ezama ko Rolanda te mayangi. Ingeta. Mais tout le monde a lelo yo. Médecine wana ngonde ko makasi ya mokili. On va pas autre ngamu na ngamu bazo kene na haine. Bazo ke ko traitement ya boko. Oh, ils ont critiqué. Mais pour nous, c'est pas qu'on fait, c'est le bon bébé. Mais pas il y a un mot pour ça, vous ne m'avez pas monté. Ça, c'est les sorcelleries. Il y a un bikindo. Cela monte à quel son manger sur l'exabat. Nando qui différence c'est ça. Il y a un seul na mutaki ko magie azotangisa makila bato akomisa mwana kizengi mwana komota na soyi zone mwana wana yende bozuna ye siko nando kina ye différence ça va libundu ti mais tel mes amis ndel to bengango ezala ngo magie blanc eza bien na Rolanda. Mais où il y a plus de monde qui est Kibondo? Le Kizama. Moïse nous sommes là. Moïse nous sommes là. Ceux qui sont là, c'est là de nous comprendre. Qui vont qu'on a pu so. De comprendre qui vont s'emmener à pu so. De concerner tous athées. Au comment nous sommes là, crise, prière na bango. On a semblé na passion à Zanango. Na souffrance à Zanango, mais pas une heure. Na télémélie, il va coûter. Na télémélie, na télémélie, on doit télémélie, on y en a. On télémélie, on lemba. Bando bando télémélie, combien c'est change à part Afrique qui passe, n'a pas. Combien de messages de martyrs de côté pour nous tu conseilles la Kimia Est. Le côté le c'est le sang c'est dans c'est vous la campagne mo na stade kuna batte pe banani ba batte ba bandero le banjoka les combats avec Pharaon yo ko na Pharaon mayangi yo ko na Pharaon combat avec Pharaon. Moïno zo. Awa kata la bina biso nini. Alobi ikuma luvizavo mamo matambi kwa kimangu wafiluswa mpasi za limu na boloko ya lufua mfulukulu ani ye minu kitukidi muyandi
Bisonganga lundulu kia mansweki. Mayange. Yenge musolo. Keluka la bila biso nini? La bila biso to yeba kaete. Fumukimbangu ndati na mipona yona ngai. Fumukimbangu ndati ni prophète. Azali motinda no tata tindi. Kwa longolo na boumbu oyo zalaki. Amona ki passe na boloko. Akota kasa ki 30 ya boloko. Na tina yo moyindo. Bongo passe na ye ne boyebi na biso. Mayange. De passe ya Fumukimbangu ne pesi biso boye. Na nzela na ye ne tomonike. Eruka. Yo moyindo bana bosambela bo. So moni bino misatu mine bosangani. Bozo baka kombo ya mvangi Mfumutuleni. Baye bazui mo na bino bazui nono. Pona nalo babenga ngoni. Intimidation. Bazo ali toyi mamoko kwa. Premier soin. Yeye muzulu. Nani kotika na? Nani. Somwe pesi obike. Batate wa Mfumutuleni. Na munoko nanga na tefo. Bobi manusuté. Ale biso tokomi kaka. Yawe nanga yoyo, yawe nanga yoyo mayange. Yawe nanga yoyo pona boba. Nene na batu biso bato na bio. Mais bino bozolo bakono o Yesu yete. Mais kimbango assemblée ki Yesu, kimbango assemblée ki Yesu. De temps bakangiye. Tant bazo matena na train na kati ya na manzangungu. Ezaki na mama moko alobi Fumukimbangu awa yo kei biso totikali ba orphelin otikeli biso nini Fumukimbangu abimisi mutune na fenêtre alobi mvangi Mfumutuleni kakusakomuna abi tata moke na nguya tika pambola yo na mutuna oyo tuni me ngai na kei natikeli bino Bible natikeli bino eza mpona nini po botanga yango bokomprendre ma eza na ka soki bokomprendre yango bien bokoyeba komisionsa na nzela na bini mais soki bokomprendre yango bien te bokontinue na bowu oyoki yango bien atikelaki biso Bible référence Bible atiki Bible otanga yango sosola makambo eza na ka mais yo soki banda kotanga yango so sosola oyeba makambo eza na kati bakoma koexplike okanisa bango bakoma miyisi yo mona kati ya bike ngai na ye mpona bapate babungi nzala na Israel yo bungaki na Israel ese te otanga liloba no okompanaka ngo okompanaka liloba wana mwasi ya mosamalite ayeba abi Yesu bikisa ngai mwana kaza na pasi alabi bileya bana bato bapesaka bambwa te mais tikaka bondima na yo ebikisa asimbi ye te so bileya bana bato bapesaka bambwa te elakisi ni yo te yango kompanaka nini banani bambwa bazali bana libundu ti babi na yo obotama epai adana Eve oui tobotama kwa mwasi na mobali eza bongo yo kazaka adana Eve eza na eza nini bakombola bango adana Eve lakisi mwasi na mobali boyo obotama kwa mwasi na mwasi bayebisa kaka obotama kwa mwasi na mobali omoni sikoyo tobungaka ba vrai kombo na mozali Melek na Sedek ne ba kombo ya bakoko ya libota le posope mais adana Eve laksi mwasi na moba mais yo nous allons nous babaka bota pa adana Eve za normal bota pa mwasi na moba mais na koko na yo nzala mfano na keke lufu libundu ti ah moyindo zonga na nzela moyindo zonga na nzela tambolaki bakoko na yo
nde tokozala lipamboli soki tokoyebaka bokoko na biso te soki tokoyebaka mfumuki mbangu te tokoyebaka bantomo batina mpo na biso te bakufa mpo na biso bandeko toza ekokamo toza ekokamo toza na boloko lobi nazoleka nazokende naokende selemba nazoleka na victoire wana ndenge bamituka ekoma kodefie mpo so commune eleki commune ya kalamu wana ndenge ekotaka mpe bibile bima liboso kuna eglise wana katolike namoni papa moko aye wana na porte ya lupango ya eglise me lupango yenge mosulu nataka ayembala moko yenge musulu Yenge watoto. Sala bio lususu ni Ninyi. babi na biso kosambela nzambe bikeko ezalima omo ye sikoyo liboso asambelaki nzambe ni liboso ya ni ya nini ekeko mpe kaka me nyonso tozokomprendre yango te me bible ezoloba na biso olobi kosambela nzambe bikeko te me tozomona kuna bateli ekeko moto mpo ya liboso ya ekeko afukami azotanga chapelet na elongi oyo ayebi te meteli meza nango ya kimondele tomoni yango malamu mutu akoleka na nzela seka azali soki moke me yo telemaka liboso na bafoto vongimba bona banda kosenga wana babe tuka eglise oyo vraiment bozosangela badese akomi te tebonu ti tenteka kwa na bango melongo oyo oyebi te nde mutu banda na botamano namona na tv te mutu abiki antuka namoni baevenema nalali na butu naloti yesu abimelinga aye kopesanga profesi mokumba na namona yango soki moke azalaka na elongi nini balobaka pembe elongi emonana te na namona moto aloti yesu te na namona moto aloti mama maria te siko bato toyebi te tosambela bango ndenge nini mwa bososani moke tamo ekoti pa bato tokomona bandaka bato misusu bamolongola bafoto ya mesenani kutu Robert Power oyo atuna filme ya yesu nde bakomba babilongo tomonaka wana oyo moto mosusu chauffeur azwi atela nani azwi invoke Robert po azo invoke vivant parce que selo biso temo bazwi étoile moko batie likolo bazwi papillon tokulango pigeon papillon yenge musulu eza ngoli pekapeka batie likolo wana tobike oyo mpenza nde o yesu mayange na ndako tozwi foto ya monene to ntango koyamba bato moto akoloba no liloba kozala soki moke me moto akota na ndako namonaka bafoto afongimbango otuna oyo susu nakotuna ebandi tala kosoba ya moyindo tala kosa koyeba ya moyindo akomi kotuna oyo susu nini yo yebiki mbangu te debonuti liloba ya nzambe topetela maboko ya bienko tala bosani bandela bongo bandeko na ngai oyo tozomona lelo eza nde biso moko eza bamindele te mayangi mpo esi bango moko kaka si bafongola biso miso bango moko kaka basali mpe keno tozwa mayele babike zo bazwaka mayele epai ya moto maye lelo obeti ngai lobi obeti ngai lobi kuna obeti ngai nazo batina likambo te na oluka naye batina likambo oyo obetelaka mokolo ya okompane tina likambo oyo obetelaka ngai na kotelemela yo ndo omonaka place ezalaki no ye wana abetela kaka leki lusu moke moke abeti leki mokomosu leki ozonza likofi lelo ye abeti leki lobi ye abeti leki lobi kuna abeti leki jiwana di aliki bila yambira yi abia nzoka nde
Si vous souhaitez faire la zone ici, comment on n'appelle pas? Allez, vous pouvez vous et où Mikalo Domeka. Si vous parlez de papier, c'est bien maïle. Hein? Tu t'as mon abonnement, tu t'as ma Bible, tu lis ma caméra, tu n'as pas maïle. Si vous maïle, tu suis et tu n'as pas une ngaï. Mon yino yomo s'est délivré. Mayange. Délivrance, le coup de pas mondial, ce qui moqué. Et quand on est dans la possession, ce qui moqué. Et quand on est dans la possession rouge, ce qui moqué. Et quand on n'est pas une yomo comme lui. On peut délivrer mon colonie. Au moins, je place ma caméra, ça allait lire. Est-ce que quand on n'a pas besoin de la souka, on a tout le monde peut être des Français. Azali. Délivrance na biso, et c'est qu'à faire biso. Biso moko batumabe, biso moko batioli, biso moko babo masani, biso moko batongani, biso moko bayinani. Yango mo est-ce que makambo eko kamala mo zeli soki moke yo kasi ndekolo azala na poto ba reflake na nzela na kana nzela moninga na moyi azomona ke mutato progresser koleka ngai akabi mutu mo asa kuna mikane so tali ko ekoka malamu ba reflake de biso mo ne so tozo charge ya koboma sana. On a une poteau pour que ça bila quand t'as mon c'est OK. Faut que mbanga bi azaka na posa na biso. Albi boyebi mayele ya mokili. Tokozonga pa na ye. Na paso ya mona kinde mayele na bi. Poto ko tuna siko bakangi faut que mbanga pona nini. Akote ki boloko pona nini. Asaki 30 boloko pona nini. Mais ba na kopesa biso boyebi. Dibunuti yomo yino botame paya meleki na sedeki soki moke obotama epa izana mine izana ndi soki moke obotama epa wa meki pa pele meki soki moke obotama epa ya koko nzala mpandu na kiteleki nabo kenge lufu Bangone basali baracine ya biso bayi moyindo zali bandeli na pona koyeba ke moyindo zali bandeli na ye okomona ke biso bato liboso tozaka ba grande puissance ya mokili de apoto yo ko wa mérite o soki allemand soki ni e bandana en Afrique poto yeba ke tozana e bandeli tozabana ya yambo oto bandeki bi makambo ngo liboso mayange ce qu'on veut dire que na biso les années ezalaka tokolisa boyebi na biso toto ba mesure ya kobima na bo tozona nango bien bana ezali ba sana bo umbu na pa na biso banyuko maki bayebaki ndenge ko s'en sortir te mais tant bafandi ki tata mokele kotelesa moko kati na bango Moïse bazongaki na boyebi balukaki ndenge nini ya kobima na mabele ya Egypte chamba bimi baye kozwa sikoyo kobongisa ndenge tokotambola nini tozomona ndenge bazali belikambo ya kobima na bowumbu eza so ya bamindele te biso moko bilanga eza monene ya malala ezokuwa ezopola me tozoyeba valer ya lilala te me mondele ntango ayebi valer ya lilala azwika biso abe apardon bukelanga biloko oyo nazokende kosalela ngo momisango nalesa ngo banyama nzoka nakiaka osalela ngo biloko baye kotekela ngai na c'est pour ça que je vais vous parler. Tout ça, il y a dans ma langue, ils ont fait. Ils ont pour là. Tout ça, il y a là, ils ont fait. Ils ont fait. Est-ce que biso moko bayini tozonga na boyebi oyo ya bakoko na bi poto longwa na boumbu tozo c'est la nani ako longwa na boumbu Amérique otomona kaka Amérique le banane mayangi c'est un problème moko boye français le banane français le banane
tout ça, on a pas maintenir la difficulté français. Il y a pas français. Est-ce que chinois ou français n'a pas donc dans la maison, je ne pas français, je ne deux gars, là, connaît ça. Yo, là, comment? Là, il y a du français, c'est que ok. Il y a des langue nationale, pour les PC qui a commandé ça. Azali. Yo, pendant français, ni nous sommes. Pour ça, la famille. Bonsoir, qui français, nous, mais pas bon, ça va nous bien, on va se la femme. mais yo, mais c'est les français, ça. Autant il fait classe. Des bons outils. Balayage. Ah, Moyindo. Comment on a ton fils? On a commis au parcours millions qui s'aille foutia. Ya nani, ah bien. Ma boque est coubi. Réparateur. Mais on a pas sur le bio que puis ça va y une autre richesse mais richesse à mon caca. Il y a mon caca. Pas miner parce que soyons piqués parce que dès qu'il a vu sur le sous. Ah ma cam. Ma belle n'a vu sur le Congo. Hein? Et ça, ma télé, ça privé. De Bakana, on a condamnation. Pas Mindele. Pas Yaroua. Et puis c'est Rwanda. Léopold. L'État, il y a Congo, il y a privé, il y a au moins que Congo. Baboti ya biso kimia te. Wani bazo mona ko ezakati na biso mayangi. So na kimia te ba baboti ya biso te. Poto récit. Mutu moyido nyoso pa sosola. Ki bonzambe na yi. Libunduti. Surtout tout ce qui bonzambe na biso te. Baboti ya biso kimia te ko ba yike ya motu ya Afrique eza na Congo. Babi Afrique eza na forme ya revolver. Mais il bête les langues. Et ça, monsieur Congo, il met dans Afrique, mon monsieur qui. Mais ce qu'on y a Congolais, on peut pas Afrique qui m'a dernier. N'a pas tellement mis les lignes à coutir. C'est comme il y a un dans mon moment, comme il pense. Sans moi, ma langue, ouais, c'est qui conteste la bataille de société. Mais ça vous a dit qu'on n'a pas mon avis. Si vous avez des papas, vous n'avez pas la base de ma part. Oh, passez la télé bien, la télé bien. Papa, le bâti là. Parce que vous avez vu mais vérité, aïe, il y a moi, vous avez vu sa vie. Surtout, on peut s'acquitter dans le monde. Pas moi, il y a moi qui t'a photoyé baka. Vous allez dans le pouvoir, il y a un pays de biseau. Pouvoir, ma bien, vous êtes dans le pouvoir, quand tu le regardes, quand tu le regardes, en étant en États-Unis. Alors, ça monte à Maïel et à Moli. Vous allez en Maïel et Moutabo, tu as mon photoyé baka. Pas si moi, je suis là, il y a maman Manda. Maman Manda, il est très. Il y a mon nez dans le moka. Avec le temps, il faut que je me mouille à tâter quitter la qui est. À tellement qu'à comment il y a à comment il y a battu. À ce temps, ma campagne, parce que quand on va battre, battre au bout de la il y a un Zulu. Il y a un moulin. Il y a un temps ça. Il y a des ah, maintenant, les Français, Français en France. Ah, ouais. Langue nationale. Arrêtez mini baouti. Tu n'as pas Kinko. Kinko. Yéme Zulu. Yéme Vantoto. Vous en avez bien, hein?
bongo tokomi na biso na suka mateya tokata te mateya esili yenge muzulu mateya esili aridimini bakutuya mateya esili na mais oyo ya motuna tokosimba ndenge yo yawa lelo nayebike bandeko bayesika mpe bazawa mais ndenge oye wana oye mpona maladi osala mote oye mpona pasi osala mote mais oye mpo sosola nzela na soki osali buzoba ya kozonga lisusu bisiki ozalaki na kobunga okomi na condamnation ya bomoi yo mobili ozolanda délivrance ya Congo eza pa ya yona biso tokodelivre ko soki tosaleli yango te pasi na pasi bongo to tokosala mpe délivrance wana tozala bato na bolingo soki toza koza bolingo mpe te bien place ovandela ozaka moto moko ya kobundaka bana oza soki ozala bana nobimbani kaka ye bazosala nini boyo bozosala nini yenga muzulu toza bato ya bolingo bato na bo nde tokoyeba kosimba makambo oyo soki oza bato ya bolingo te place ovandela baeye bazomumela erekokiti erekokiti na bino erekoki tata mtu webisala ereko yenge muzulu nalabi mabe sokoza mutu na bolingo te olobakeno ye mpenza eleki alekisaka baere biso tolembi mbikudule koya na si so totuni bato oyo basekusaka pa ya yesu nafunguki mbangu baza na bomoi te bakufa yenge muzulu mais sikoyo na kokufa na bango nini ofo bamema oyo tozoyoka ya babi liloba ya nzambe bomoi ya se yango nde ya motuya mbikudulu eyaka na nsima prophétie eyaka na nsima mais tata aprofetisa odela bandoto lobi na mutu natuni bandeko na bina musukala natuni nano natuna sokino kozwa bandoto eza malamu to eza mabe eza malamu mayangi kozwa bandoto eza malamu to eza mabe yasolo eza malamu nazotuna su mutuna moko olali ozolota ndoto swat oza mfuamo na butu mais na ntongo olamukaka boye oza no momola eza nzoto ya vie to eza malamu yenge vantoto eza malamu to eza mabe ya malamu sapa so tokokende wana ya liboso ya mibale tolanana olali na butu oza mobali ozolotabeleke no sheri moko donki ozosala makambo nyonso esengeli mayange namona mobali oza mpe mwasi ozolota mpe mobali moko oza makambo nyonso esengeli ya oloto eza malamu to eza mabe kaka papa ezaka malamu na mokuse kaka ndoto ya femme de nuit to soki mari de nuit toni balobaka wana eza malamu toza mabe ezaka malamu papa to bana koto bamoti eza malamu toza mabe mabe bango sikoyo kolota ndoto ke okomi patron me na ntongo oza no mobola na katikati awa eza malamu to mabe eza malamu ibisanga na soso nika oyoka sikoyo oyoka nani tozongi na français baloba na biso babi na biso Dieu parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre
alobelo na ndenge boye pe na ndenge songolo papa eza malamu et bien, nous sommes alliés à la délivrance. D'abord, délivrer, pour nous sommes clarté. Délivrance, c'est ce que c'est. Mais d'abord, la question de notre. Notre est malam. N'andenge ni on se yeli yo. Est malam. Malam. Il faut d'abord le vélo du Cambodia, on se les apprend en yo. Tant que se pour y a pour, on se le casse. Mais ce que yo ça là, on se le mari de nous deux femmes de nous. Au monde de Cambodia. Tata n'a que ça va aussi. On va vous demander. Mais pas vous demander qui savait où on a dit ça pour lui. Alors c'est ma casse au bout d'un an. Ok, nous étions bons aussi. Mon Dieu, c'est comme ça, on doit dire notre bien. Au nom de Jésus, au nom de Jésus. Au nom de Jésus, tata, il y a là qui savait pour son maillet. On dit qu'il y a un autre papier. Un autre c'est nous. Tata le bela mutu na ndoto kwa mutu aiba nene ko bundana likamboza kati na mais ya mundi difference baza matu ya koyoka ayoka komba ataela mayangi malamu mayangi solo ni basili kotangela biso na mateya na mokanda ya Kimbangu chapitre 1 23 verset 1 si tosukisi bongo na 9 mayangi bongo mama likambo atalisi ete mokalani evangi nyankaka po donc etalisi ete kozala na banzambe mosusu te bongo yindo yozwa délivrance esengeli ozongelaki bokoko na yo esengeli oyebaki bonzambe na yo ndenge motei atalisi claire adeti linyongo mpa longoli mosisa bongo mpo moyindo ozwa délivrance esengeli kaka olanda oyo batalisi na yo esika po ete délivrance ya yo moyindo ezaka kati na ngai na yo mayangi enge mosulu enge matoto soki ya solo tososoli mateya oyo tolandi yango malamu ya solo ndenge tozoloba ete komona biso ekobonga komona biso eza na richesse soki toyebi ya solo nde tokomona bolamu wana to richesse oyo akomona biso mayangi po ete moyindo eza délivrance afrique eza délivrance esengeli ngane moto kwa zangi komieba tata akomona na te makomona no nzela moto ndenge nini ocholi no moto ye ateli sumu elakisi moto aza elulia tata pe tata kosalo nzela moto bongisa nanu oyo ayo motema délivrance moto aza koluka bozwi na mokili maluki te popete moto aza kolanga liwa mabangi te masumu abosani lisumu nde shofer aliwa okata bongo ya moto jalouse l'olendo vanginde tout puissant moto délivrance yambo ezanano o changer comportement tatolobaki yambo tosala nyonso totosami beko na yo ondelo tatovanda etongi na bosoto yango tozoluka na moto koma bapeti liboso na yo bukwa kombo epeluko pesa biso tolembi te kotanga mabanga lusanso tielolo Kimbangu bote tozwa kimia tate naleli kimia yezo motema nanga délivrance panda
Tatalobaki ilfoto zalaki mesembo peto liboso na yo. Awa ose bato contradiction mabe domine bolamu. Yango tokoki mambango toko maliboso na yo tata. Nenge kaka bakolo balobake. Nenge pongisu kofuta koteke za bolingo tezote za bavitrete. Kutumona na vitema tate. Naleli kimya yezo motema hanga deli bwansa. Pendele sedente. Tataloba kisoki tokoni mapetwa liboso na yo. Awa ose mokili toza tokosanga elokote. Soki tokanisi yo okokise. Yo mokokola milimo. Kokola pekondi mananga ye. Yo onija milimo tate. Kimya yezo motima langa deli bwansa. Lobaki tato Lobaki tato Tatalobaki jamais tokozala mikila kasi toza mitu. Tala moto yo telemisi motata koluka kweya. Nazana minita kuya ya pamba na te ya constatation. Akote moi nekite seconde pona swa elonga. Sekanga monoko miso be matoi Naloka kama bete naloka mabete na mona mabete. Lobaki tato Ngana yabi malamu biloko biso bikela mapena yo. Enseigné malamu befuku ye mwini. Yekela mapena yo emona nakane zangi komonane. Yekela mapena yo kapundila kuseka akome mabiga majipepe tate. Mukanona yowe Fokisa matata shema lobaki tato lakaki. Lobaki tato lakaki. Mode passer date faya mode tako batela bolingo. Ni me kokoto saba principe. Kokoto la beto.